bakomo kelongola bato bare na nzela ya bandi mama oyo moko abiki mpo na nini apesaka ndeko moko ero tokotaki na zandu na bokasi tosombi babilamba bato mosusu bazalaki na bamapapa bato ebele faso tokendaka tobimi tosombi biloko toye tozwi transport sikoyo batransport oyo a 207 bazalaki na batiaki mutuka wana 2000 sikoyo bato ya biso wana banda obelela 1000 francs kingasani ale biso nyonso tokoti na mutuka wana plein bana mibali basi bao bazalaki ya kotelema bamosusu ya kovanda sikoyo ero tobanda okendeka bien sikoyo ero tokitika na pont oyo ya de bonhomme sikoyo mwa mobali moko bo alobi nakita na shell ale bazwi sikoyo receveur alobi chauffeur démarré wana tomoni ka matisi ba vitre nyonso likolo ya mutuka après tomoni ka ba soda batelemi babanda okangisa biso munoko bazwi ba rideau ya noir babanda opanza na mutuka mpona libanda bato bamona eloko te mokilo ebebi bato bozoka ekutaka bango baolalaka na kati ya baterrasse ainsi de suite baza na bamission mobimba bazoya kosala na kati ya ville ya Kinshasa nzala yango ya biso ekomi ndenge nini nde bazimbele pa soda moko acubi ye na kingo ero azocuba ye na kingo mwa mobali wana akufika na miso na biso na mutuka wana tozalaki na embouteillage ya quartier 1 akufi bato bayoki te polelo tozolela na kati bato bazoyoka te nde balobi soki moto afongoli lisusu munoko akokufa wana sikoyo tomoni mwa mobali wana ero azokufa ale totika na biso ka kimia tolelaki lisusu te Op multiservice ezali agence oyo ememeli bino elikia to pe espoir na domaine etali voyage pe impression toyebi ke bagence de voyage ezali mingi na kati ya ville ya Kinshasa kasi Op multiservice ezali désormais partenaire ya MK eyokani télévision ayeli bino makambo ya sika to pe biloko ya sika nayebi ke lelo na Congo bameli bato bambongo baleli na bandenge ebele oyo napesaki mbongo na ngai kutu d'ailleurs depuis mutango numéro l'écrasité ezali na agence oyo ezali sur mpona bavoyage na bino mpona voyage mpona tourisme mpona visa de travail mpona visa d'étude tokotinda mwana na wana esika ya kitoko oyo koyeba koregrete ata mokolo moko te mpona visa d'étude ya États-Unis tozali na possibilité kopesa yo na Canada mpe na Europe mobimba yo ye kaka oyebisi biso ke olingi kotanga nini wapi oyebi biso badocument tokosenga yo topesi yo visa na yo na en bonne et due forme kitoko mpe malamu mingi donc omitungisa te mama lala na kimia ntango opesi mbongo na yo na bato ya sérieux zwa ya solo kuse na yo mpe lala pongi na yo ya babebe parce que résultat ezali ya malamu ezali kopesama possibilité na Op multiservice ezali toujours mpona visa de travail na bamboka lokola Allemagne Israël Canada et puis États-Unis mpona ono ezali na besoin nango mais mpona tourisme tokomema yo esika nyonso olingi mpe po yeba kokomisa yo tokozala na yo elongo yeba koyeba kozala dessus te na Op basurprise ya kitoko ezali soki oyei nde tokobetela oyo ya solo lisolo yango ndenge nini koyeba kosalama talaka ndenge na lati ozinga bien comprendre wana ezalaki kaka mwa baessaye parce que au fur et à mesure omona batraple kotelema ya pembeni ya agence oyo mpe ya chaîne na bino eyokani télévision bokozala jamais dessus boyeba tozali na capacité ya kopesa bino baimpression na bafiche na bino ya format A4 na A3 tozali mpe na babashe tozali kosala babanderole ezali wana bacasquette nde bomoni ngai nayebi kolata sikoyo bat-shirt ezali bacarte de visite ezali bamikondi ya mboka baautorité yo nyonso oza na entreprise na yo ezali koyeba kofleurir to mpe ezali bien asi tokopesa yo baconception ya kitoko ya bacarte mpona baoyo bakolinga bayeba ya solo kobenga biso bomitungisa te numero yango nazali kopesa bino ezali plus 243 81 19 28 891 na bandele plus 243 81 19 28 891 esika wapi soko bengi kozwa biso tokoyeba kopesa ba service nyonso ezali nango besoin mpona voyage to mpe mpona impression ezali kosenga ngai adresse nayebisi bino adresse na biso ezali na avenue Tabora numéro 52 na Kintambo magasin na croisement Kasavubu et Tabora na quartier Salongo référence boyebi bureau ya Sonas ezala na Kitambo juste en face ya Camp Luano esika ezali pembeni ya mosquée ya bamusulman ezali wana mosika te na Camp Babylone donc soko komi wana otuni adresse ya agence oyo ya kitoko pe ya Elikia
ezali op multiservice. Donc biso na op multiservice eliki ezali kaka mwana nzambe komungisa eliki te yaka mpona voyage na yo tozali kozela yo. Bandeko balande yokani télévision na pesi bino mbote. Lelo na ye na conscience na ngai nyonso pona ko sensibiliser bato nyonso baza na mboka Kinshasa pe mokili nyonso mobimba. Congolais nyonso na ndeko na Kinshasa fongola mato yo kanga bien qu'est-ce qui se passe actuellement dans la ville de Kinshasa. Na yambaka garçon moko sur ce même plateau de cette chaîne où Exaucé nous a expliqué ndenge nini bazwa bango ba enlever bango quelque part pour balongola bango barin. Et il était la seule personne oyo ayeba ekobika na makambo wana aibimaki na kati ya liloko wana na kotiela bino extrait nango. Edgar Merveille so boza d'accord nanga botiela ngai extrait nango bongo na zonga na betela bino oyo salami lelo na katikati ya zando pe boyoka rescapé makambo nini ya beti botiela ngai na extrait ya Exaucé bongo tozonga yo nde mwana mobali oyo tozomona na ba photo bazolekisa sikoyo. Oui Exaucé. Exaucé. Oh, tu coutier torse nu. Torse nu, oui. Na pantalon, voilà. Comme ils na paroisse côté à lycée Pico, avènement Isaka très sombre na Boutou, rarement fréquenté, Baleka vraiment rare. Na côté à Limbo, en face il y a entrée à Camp Kabila. Et na se rendre na matin côté Kaoka. Ex comme Boutou, voilà. Na faina zo venir na lycée puis que mangati terminus na espérer na zo de bus ya esprit de vie et mi mamba ya victoire et mi mangati côté na kita voilà na bande ko ya ils araba grand carmorité le mara côté ya Saint-Augustin paroisse wana na moni jeune moko saina tumtazo suba pisa ya pisi so mkongo na moni ngo normal tout le monde en haut partout na banzila biti karana avancé. Derrière moi, qui a dit mort Isaki à noir. Et là qui musika na mona mobile Isaki. Donc moi mobile Isaki ngai Jeep Isaki na sima. Donc Isaki passe na katikati. Voilà, na katikati ya bango. Tant on a leki muto azo suba. Jeep leki na grande vitesse devant ba mu telemi. C'est juste que là tout nous sommes monde en cas normal. Un monsieur à Kiti a co-estimé âge à 58 ans, 60, l'âge mort avant 55. Un homme noir, un monsieur habillé en costard, veste, souliers, chemise, tout. Donc, nous, normalement, il peut un papa ou ou quelque chose comme ça. Donc, mon fils, s'il vous plaît, avec un petit téléphone, il va inviter un effectivement quoi, n'a bandé adresse. Ce que vous avez indiqué à venir. Tant que vous avez déjà mandé motif pour suba. Abandi koya na sentir venant que mutazo mais je me suis dit que les capines il a avancé à tendre un peu téléphone pour n'attendre un indiqué au moment kaka na plus mis sur n'attendre message sopi akini na ibiti ba moko o akina sima chingela moko sopi mouchor sopi ni na china nani une fois qu'on a respiré gazeuse akini lambana j'étais complètement évanoui. Tout le monde pleurait bazo singa ba pardon donc ton amour na mi kanisa ngando ki matanga sa kana nzambe yamba mulimo na ngado bazo sambela ba dernière prière quoi. Merci beaucoup l'élément que vous proposez biso tout à l'heure Régie. Exaucé betela biso ke bakena ko za bango ba rembaté belé na commentaire balobaka eza lokuté za ya soloté mais aujourd'hui encore eloko abongo se répéter na kati ya ville ya Kinshasa ensemble la biso nyonso boyoka audio oyo nini salami ya solo ndenge nini balokoti batu ebele boye bakena bango mbala moko bazo continuer ko insister ko loba que ezali na mindele moko mibale baza ba indien to ba libanais bango nde mutu basengaka ba jeune congolais omoni ke ndoki congolais ezalaka congolais azwa baninga na amema baninga na ye kuna po bakezwa bango tellement que bamonaki que ya solo bayebaki ko yeba ko dénoncer bango na ma campagne na IPN ainsi de suite na ba pigeon ba changer stratégie de jeu ba komi ko zwa batu ba beleli zando bino boyebi ke zando Kingasé ezalaka 2000 francs ya yebisi bino 500 francs bo sopani bo koti bakangi bakenda bino nzela bandu bakomo kelongola batu barena nzela ya bandu mama oyo moko abiki po na nini apesaka ndeko moko bilia na ndako na ye nde ndeko wana ndaki ko retrouver kuna nda pesi bino boyambaka bapaya ayamba ye lokola mutu moko ya église na bango aza na moto te ya linga sunga ye c'est vrai que le est sauvé
mais Kinshasa baby mokilo baby bato bozo ekutaka bango baolala na kati ya ba terrasse ainsi de suite baza na ba mission mobimba bozo kosala na kati ya ville ya Kinshasa nzala yango ya biso ekomi ndenge nini esalami ndenge nini tozoyeba lisusu te mais toutefois bolanda audio oyo bona conclure na bino na suka ya mama oyo ayebi kobika na katikati ya problème oyo ya kolongola barin boyoka audio oyo. Ero tokotaki na zandu na bokasi tosombi babilamba bato mosusu bazalaki na bamapapa bato ebele faso tokendaka tobimi tosombi biloko toye tozwi transport sikoyo batransport oyo a 207 bazalaki na batiaki mutuka wana 2000 sikoyo bato ya biso wana banda obelela 1000 francs kingasani ale biso nyonso tokoti na mutuka wana plein bana mibali basi baoyo bazalaki ya kotelema bamosusu ya kovanda siko ero tobanda okendeka bien siko ero tokitika na pont oyo ya de bonhomme siko mwa mobali moko bo alobi nakita na shell ale bazwi siko receveur alobi chauffeur démarré wana tomoni ka matisi ba vitre nyonso likolo ya mutuka après tomoni ka ba soda batelemi babanda okangisa biso munoko bazwi ba rideau ya noir babanda panza na mutuka mpona libanda bato bamona eloko te soki tomonaki bongo ale mwa mobali wana alobaki bokitisanga na shell wana azwi telefone akebeta na vitre mpona epanzana ye mingongo na biso esala nini ebima sikoyo nde bazwi mbeli epa soda moko achubi ye na kingo ero azochuba ye na kingo mwa mobali wana akufika na miso na biso na mutuka wana tozalaki na embouteillage ya quartier 1 akufi bato bayoki te kolelo tozolela na kati bato bazoyoka te nde balobi soki moto afongoli lisusu munoko akokufa wana sikoyo tomoni mwa mobali wana ero azokufa ale totika na biso ka kimia tolelaki lisusu te wana toketi toyoki ka receveur oyo tozalaki naye na kati azotuna awa tokomi wapi atuni chauffeur azoyebisa yake awa tokomi na mai ndombe namoni mutuka ezwi pane alobi mutuka ezwi pane siko ero azoloba mutuka ezwi pane babanda obenga bosi na bango wana na munoko ya Swahili bora nyonso na aloba mpona na banda oyoka Swahili bora wana bamosusu bayokaki na bango eloko te nde ero azoloba mutuka ezwi pana alobi kota na nzela na biso wana force kota na nzela na biso wana natindila bino mutuka mosusu nde toyoki faso tobanda omona na biso liboso te toyoki ka lokola bakoti na nzela ya mabele toke musika après ata ba 2h-1h tomoni ka mutuka mosusu ekoti babanda obimisa biso babwaka biso na mutuka wana siko muntu oyo babomaki na quartier 1 wana atikalaki na ye kaka na mutuka na babiloko tokenda somba etikalaki na mutuka wana na mai ndombe nde mutuka oyo tokoti ya mibale wana bakangi biso elamba ya noir tokei si tokendaki toyebi na biso toza wapi toza air nini tomoni ka tokoti na bafongoli biso ka bilamba boye tomoni ka na kati ya clôture munene na ndako ya etage tomoni mundele ya munene akiti kuna azotala alobi ya marchandise eza ya koka apesi chauffeur wana félicitation babiloko nyonso namoni eza ya kokoka nde azwi mbongo ya dollar apesi ye mwa mobali wana chauffeur wana azongi na mutuka atiki biso nde mundele wana banda oloba bopona bamama oyo ya minene botia kote moko bozwa ba oyo ya mibali botia kote moko oyo ya mike botia kote moko siko nde bakomi okotisa bana mibali bazolongola bango nyonso bilamba bamatisa bango likolo ya etage wana nde ezalaki opération tozwi kaka bato bazolela kuna biso na se tolela moto akosunga biso aza te nde namoni ka mwa mobali wana akoli na ndako na nga na bando oblisa ye na ndako na nga azalaki lokola
mutu autaki na ye mboka ya musika nde ayaki na eglize na biso nde nayambi ye natie na ndako na nga siko ere ya koya koto ya Kinshasa alakaki biso ke yaya na ye abengi ye mpo na ye ateka botiki tosambelele bien aye na Kinshasa siko wana siko atali nga kabo alobi yo komi awa ndeni nalobi nayebi te tokoti na biso ka transport na banda uta zanda alobi aya sava façon namoni yo boye kokufa te nzela nayabimisa yo nde ero balobi bapapa basili bokotisela biso bamama oyo ya minene mpo na ngai mpe nazalaki kotia bato ya minene wana bakotisika mama ya zemi moko bakotisa ya mibale ya misato ale namonika mwa mobali wana oyo tozalaki naye na Mbujimai kombo na ye José Chitambwa nde asimbi nga na liboko siko gérant oyo azalaki oyo abanda okotisa bato na etage wana azoloba oyo ozokende na oyo wapi alobi te namoni azosenye makila makasi siko biloko aboye bosalingaka te na mesa fale apase nanu alobi kende mbango apase mbango ozonga na ye awa tokeka na nsima ya ndako wana alobi mata na miro soki omatika likolo okweya na yo na se soki okweyi talaka nani nzela oyo eza na droite na yo kende na yo ka nzela ka moko wana ti okobima na prince siko na bande nanga kokende ti natamboli soki ba 4 heures ka na nzela namoni ka nabimi na prince siko nayoki ero nabimi na prince natala koto natali koto muntu te na prince muntu ata moko te azoleka nde nayoki ka eglize moko liboso ya martyr bazosambela nde nake na nga mbangu ale nakwei ka na porte na bango wana balamuki bato mosusu babando kokanga kuna na kazi bafongoli porte yo uti wapi makolo ngulu oza ndoki nalobi naza ndoki te papa bopesanga nanu mai na mela apres nabetela bino lisolo bapesi nga mai na meli siko wana nde nabeteli bango lisolo faso ezalaki faso toutaki zandu na faso bandeko batikali na faso nga nabimaki nayebisi bango bisi mobimba batikali kuna kanga nde mutu nabimi babando lela balobi bato bazalaki kuna na mai ndombe siko bamati koto ndeni fale tolandela bango obimeli wapi nakie na paster wana nalakisi ye nabimeli awa akangi foto place wana na telefone nde alobi yaka tozongi naye na eglize tovandi ti alobi awa toza 2 heures deja vandana soki tokomi ba 4 heures wana nde tomona moyen ya ozonga na nini na Kinshasa nde tokomi na ba 5 heures kaka namoni ka babengi nga na ye nakoti na biso ebanda uta Chikapa baexplike chauffeur amemi nga nde aye otika nga vendredi na terre jaune yango nde bomoni na ye boye. Merci bandeko na service en tout cas esenga letanda sala musala makasi audio oboyoki eza mutu oyo toza na ye kaka na kati ya terre jaune awa aza ser na biso na kati ya église nde boyoki témoignage oyo azopesa wana eza makambo oye a vivre na misu na ye. Bandeko na ngai tula dikulu tale Kinshasa ekomi mabe mboka oyo ekomi pasi moto nyonso akomi oluka alie na nsima ya moninga moto nyonso akomi capable ya koteka moninga mpo yayeba kovivre kala mingi te tokobanda kolamba bana na biso tokosuka wapi boyoki odio ndenge nini ezali benga bandeko na ye bisika nyonso bazali oyeba kolamusa bango ke mokili ekomi mabe mibatela esika ozali kotambola nzambe aboma biso abatela biso mpe ya solo kobanga ekite mitema na biso mpo ete yobi Kongo eyeba kobonga bandeko ndia mboka insécurité ekomi na mboka oyo ekomi ya degré mosusu moto moko awuti na mboka na ye akomi kozwa barein ya bakongolais azotunga biso banani baniama aozwa biso bato te azoconsidere biso bato te alors ndeko keba mokili ekomi mabe. En attendant, abonnez-vous massivement, commentez et partagez pour nous aider à sensibiliser baninga nyonso ya mokili mobimba po bayeba pe ko betela bandeko na bango bazana kati commune ya Kinshasa to na ville ya Kinshasa lisolo nini ezali kosala na kati ya mboka oyo tokutani bongo très prochainement
sur un autre numéro sur cette même chaîne. Au revoir.